César. Okuteli na César. César alandi yo po yo mozo lobake. Oui, yango yo. Boya, ayena e. Po César na azana yebige yo outi na John. Obeti John mosinzo. Yo kasi asana no opening. Yeba zaka nyata kasa kena ye. Yo na ngovana, ofia soni. Bande on a momoni kisone fio, momoni na beti kao. Video eza vodia mulai. Na osa ngamo live, momoni live. Na mboka ba ya marila, na mboka ba jela bushi, na mboka ba meta sur mbomba, na mboka mobali na nga. Momoni bino moko. Siko poani botune e poani lukuta makasi boy. Botune e po akokita lali kao na rande. Cuisine ezate, ndako kitoko te, mbongo ezate, elongi mabe. Ma pade olieka. Est-ce que vous comprenez Tina? Na pesa mine pour mon ranga bien oh mulile koti ko oh mulile koti na pesa mine pour na mulili beauté na pesa mine beauté baba linga omoni na live sio kao na niacho sio na bagina biti na kitaki o ma video mo bimyo cheka ndamu sika bakumisa César Chantal mbanda na ngai otale tika Chantal memelinga rando parce que abenga ngai yo malwele tika mobali na ngai yo liboma yo video soki ya 5 ans passé yo yana sablo date video Manuel wangu na video wa toyebi Manuel te na vie toyebi te film ya ndokelo mabe ya mukuse mutakala kitangatala nzoto tolo bala mibali ka ko yeba internet to yebi ekutu te siko boyebi sanga yem to zolanda ba relaxation nga ou bien ngam nalanda ba relaxation ba vie nayi boyebi sanga siko question réponse pour moi la tête qu'on est en film nga il est très zoba pour moi la tête film zoba na tiki ba faux profil na ba loko yelo so na stanyo na côté na sasio moi nga na sasio na 2022 oza na place ko lekate o go ko kosa Chantal Boye o comprendre pourquoi la kitaki pozo comprendre te na finga a Chantal la yakata yeli nini kana yepo na suku sa lokuta na yoti na yepo na la susu kao na yepo la li susu kende sukoza musale bele kelu kasko batu niasa onga kana ngoma photo ba relaxation nga obimaka na bango ba kolala yo peko obalala otendenge nini John wana natinde ba shimo petit bitinda nga oya okosela bimana John alali yo César pe relaxation nga na yebi akolala yo alali yo solo na muta relaxation 5 ans passé ya vie na nga moko beto zala ki ba nene video coûte 5 ans passé na zo pa mobile na nga trésor na kati ya video wana oyo kati o cheka sika ya César o ngo benga trésor yaka na lobi rando no sala rando na ngai be sala rando na trésor na trevis na no question botsela no ba j'aime na zo mai botsela no ba j'aime c'est tout la bi rando te mona ba kenda na rando yango yo rando solo zoba o da na mena no mai ça zo kanye mamela de ma fille ma de no jambe yo na muto go Israël te yo Manuela Israël ba tuno ko sala bo ba rando ba jenga te ngala tonga ba kaoti o kopete na kite mona na so kao yo mbuye bukina nga yo mbuye ba pepe na fola la kao yo rena rando za viva kufate yo ala loyenge yo zoba yo mutasala ba faux profil bana mukile bandati mukile ko kufa mutasala ba faux profil mutamema rando na internet Chantal Bola amabenga ma rena rando yo kasi yo ko yana ba loyenge na rando yo kasi ko yana ba loyenge na rando yo ebirando yo karando nga beti yo ebirando te na rando ya Rwanda okimi pona nini ozo ko kosa makambu Chantal nenga sana bengi ngai mbanda na ngata to wela bena wona mbanda ndene manuna wela no nga video na nga ngoza suki na daksa bino bana mama nga fona lakisaka to suki si fomo na likawa muyibi niyama okata ke sika ndambo na pwani okata ke sika wana ya ndambo pourquoi lobana nga fona ta video mobimba video ya César o ngana César fo cha mobimba Bola nazwa dati ya video oyo fo cha mobimba o cha ndambo pwani ezaki mobimba ta ndambu mobimba po be so temo o ndambu mobimba e sopa yo o luke longo te ba Chantal sa police ngana ngandwa ndako sikona kubona ko sele makambu ndenga be bayina ko beta ngaka mai awa ba beto mo beti John Mosinzo bongo za problème nanga ba koneye na bino talinga ata mbali dizo lingi ba lala yo poza na ndumba bala dio na kombe na internet Moi mo pour les gars buzoba date yango bandeko nga date ya video botala date ya video oyo video zo ke 5 ans ezo ko ça 5 ans
botala kindoki botala fio ndoki botala date bomona ngo bien vidéo ezokende 5 ans bandeko na nga ana kindoki na 5 ans passé 4 ans passé toyebi Manuela te toyebi na biso ye te toyebi na biso ndoki moko tokolamuka mutakala miroir toyebi na biso ye te toyebi ye te bomona mama boko ndenge tela Manuela ta mabona nde tela na poudre ta tande na tela tande na buwa kama mona batamukie yo ya mukolo ulingo pesanga posséder ulingo posséder nga ya lati mabula mato ya Gucci tala ba sac yo so betela ta mona ba sac yo so betela fier ngaza mabula mato nga ba Gucci na ndako yo ku 207 lo ya Gucci te ozana na ngote ya puis original ako ozo ngo boka na vinaigre o boka na javel et beba teta la Gucci ça c'est du Gucci Gucci ya ozo betela to mona lo litoy ndoki wele betu ba grimace lobby Chantali po kimi rando zo ko rando te César oyo na cheli oyete video za ki mulo katela ki video ni donc César ngaza zoba gizengi kwa moto betu balingo ka ba gizengi po soko obi misa César mo bala ngozo bandi de ko kitaka César on ka lobby bandi de ko kitisa je t'aime donc yo ndo ngoza to bwana na John même pas 2 mois obi bisi mbala musu je t'aime mo zoba mobala na pa ebiso je t'aime ale yo pe couple non sérieux que mobala na lingio Manuela zoba gizengo azoba oza esprit yo na mongo son de soi banda esi donc il est loka wani amour faible amour folie o ngana ke sala zuro ke sala vie moko boy na kana sala zuwa na yo yo ali boma mo so bala yo o faire quoi battre Chantal Ndumba 13h et yaka nyozo benga trésor loka malonga po trésor yebi vidéo ko yemda koma kuna akomela akotela nga wachalinga ko titre bien akotela ngo na YouTube zoba apo be ogango za mayele iyo Manuela apo be za mayele kizengi yo mobalo lingika ka lelo po botu bwana na John même pas 2 mois yo na John botu na John en décembre bo fêter même pas 6 mois même pas 8 mois obeti su John Mosinzo ezali kambo yo beti John Mosinzo olingi via John yebe via John ngo César zakana John alera bantabandimi na yebe banena John po yepe ya ko beta lemsu ba yoka ni yepe ya ko beta po leka na yepe suko yepe ondo chepe na camera nyere zoba ne wando cha John suko andimi po yalinga ne ko yebana yalinga ne ko yebana ndimo no cha na camera po ya yebana po mona kana ta panton na muto yebi ne yazate isso zo comprendre yo so sutukila ba saper yo so sutukila saper bando bandiko linga mibala ngo no lingi pe saper te ba o no so ba saper te funa matoyi yoka fia zoba fia za sans esprit yebite moni o pozo zoana eza la César eza la John na ba mi balé muta saper azate c'est pour ça que se tromper zoba saper azate na ba mi balé eso zo yoka ozo yoka no na zolo bala yo vidéo 5 ans passé to yebi yo te internet ngana zalanga de na César to tu ko leba ntaba na biso tu ko zwanga na azo chikamba papa paradis biso bana papa ya Paris to zo régner na Paris to zo régner na biso na Paris yo na Hollande kuna to ebite soko zake pa nani soko zake na fisto bena zeme nani zo tromper nani yo muyaka yo esprit des morts fantôme yo sur le bembe to yebi yo te siko zala ke yo na so trafic fi so mara bonyo na so trafic vidéo zo comme ça 5 ans bande ko beta na YouTube Chantal Bola bo luka vidéo bo mona mo bimba bi bo koti na page na bo tali vidéo bo tali na ba date to yeba ka kutu ye zoba wana to yeba ka Manuela po yeba ni pekate to yebi te zaki me na liste ba fiebe internet ba fiebe Chantal Bola wa ko ngana chroniqueuse bu ba live mandisika buto ndo sa ba live ma paradis ma paradis ma muna na matisa rozipa balata bota monde balata moi ça va ina kiti vandi zo comprendre kiti tosi moi ça m'a été do kolo kiti tosi zo comprendre moi ça bête maboko pembe poudre ebo somba poudre ozo comprendre yuma Manuela ozo comprendre que yuma non na yo so na su kao yo a roleka to ma paradis so na sanuer na ye yo ko karate na osela ko ba vidéo ine so petara ba plan o bebisa ka mutu longo na défi frigo yo imbécile yo longo la défi cuisine pesi yo longo la cuisine to la sanande ba cuisine kwa ko diemena likamba César te 5 ans passé to yebi on internet te yo na vidéo moi 5 ans passé okati keska na komisa César botala Chantal na trompaka trésor botala be mutali boma nyama tala di boma oyo ki sonyo yo ki ero ya mena diamba lelo chaba mbuma pona niati yo lisusu mena diamba nyama fiata taki roba marché roba lo takazani ke yebe César on linga ko bimise bon pose John so sambusai yebo bimise pe wana na internet
commissaire on a zoba non commissaire mibali no ba zoba po linga mibali atina te po mobala kolinga yo amba na tina te olinga ba kizengi nazo kama kuna ye César ndaki réfugié pa na yo beta biloko César ndongo moni sala yo lingo sala ye niata ye. Allô? Vas-y. Yo loba nini yo? Vous avez l'eau loba la moto rando ndako. Yala kane makamba ndako. Zonga na rando ndako ba professionnel mon na beto rando za la boy. Na beto yo pam. Niama kende somba su frigo. Somba frigo. Po yo na ndaka mamutunga na salaka. Kangisa mbongo bala na yo lisusu niama moi sa ndumba. Somba su frigo. Qui est derrière Chantal Bona yot? Somba frigo. Mukile mon na lisusu ba confirmer lisusu que mais ba ba yo baba oh. Akasa misu frigo Chantal Bona 1300. Ya Samsung. Si on a frigo on a les problèmes on va poser en cuisine on a salon. On comme son armoire na on tient ba mine na bouteille zo pela. Somba frigo. Po yo landa nga malanda ngombe somba frigo. Po na nga kutkenda ko somba ngo tobola ngo lisusu zo mbeli tyango na tobola ngo malanda ngombe. Kenda ko somba le frigo. To seko lisusu. A vivre na pe ba Chantal Bona ni amate loko il est très zoba sale fille. Moi ça me sera sur le bembe chi belle. Qu'est-ce que ma frigo? Moi ça la perruque ma créa ma longa tenir sur la table esthétique na mutu niama. Ta fille esthétique na mutu. Ta fille belle maquillage. Quand on sort ma frigo na no mesana. Landa li susu to wolo la yo. Fille zanga gunia ma vivana gwa Chantal Bona. Na la so chambre pour que no décorer sa chambre na le bois qu'on a salon. Yo. Na bois qu'on a salon. Na bois qu'on a ndambu. Na bois qu'on a ndambu na salon. Chasse na bomi minda. A mona décoration. Na bois qu'on a ndambu. Na bois qu'on a ndambu na salon. Na bois qu'on a ndambu. Yo salaba professionnel niama. Yo zoba. Yo dans salaba bande hesit. Ndaka mungando no salaki mundumba kindumba. C'est ça pe o lalo ka wana. Ta o lalo ka wana. Via John. Awa o katelo ka wana. Tade bazo sakano niama ndumba ya moni nazima mobali nazima mjone via John bali na John ban taba niama ba yeba ni bia ba na John lobando sala rando na John o sala rando na ngate o sa ba jalousie na John o péter ma plan ngana to sala rando ndaku o kimi neni keso ma be frigo na ngate po yo landa ngato wololo lisusu po nioso na sala ko landaka yo solo mama na viyo fio yeba ni telo wa yo ni mandika. Asana ba sili na poto nyema fia yombo finga fisa chaka yombo mo chaka yombo yumenga che yombo yo chaka yombo ngatara manaka nga gel na bendi suki leke bele yo fia chaka yombo na mutu fia longi mabe tande na dégager beauté na lekona kitoko na solo vidéo plan de live 100 000 sanini tama boko na ngana eza pembe poudre ko ngale ko takata poudre longo liposo poudre bimisi do poudre tala santé na mati sa taille haute nia mafia zange lamba yo mona na mi bua kamite mona 12 ans mineur na mi bua kamina jipa taille haute na mati chama ya body ya mukuse hiyo na mi bua kamina chaneta fali pupa hiyo fene chaneta aigle yo ke luka su chaneta o melanda ngo ke luka moto o wala musuna na to ko ndako luka na bua kan mbala mo ke poubelle ngabe poubelle o sufi bo luka chaneta ke zo su odi ba mo musuna kingo malanda ngo ma vivre na ide Chantal a vivre na makamba Chantal ala na la mugere Chantal ni ma Chantal mbanda no tufi fallait aussi ça ma frigo o mone na yo soni mone na yo soni nga sana mo na ke ba ke chika nga pa mobile na nga trésor abicho to luka trevisi allez ba ke chika nga o yo lingi relaxation nga mo be ya kala vie na mo na zangane ya kala ndeko ka boye bandeko ba nadini na kala o ye bulo mo ka video nga César mutune bebi mbana moko mama eseke o kambanda nga ne ko se Chantal ka boye niama yo lo vendre trésor ça la rendre na Chantal ça la rendre na trésor te o ka trésor o lala yo so ça vrai chéri so ça goût le wanga moi so ça goût le wanga moi ça le bord dégager pour non dégager Manuela le ko to musika mama ndeko s'il vous plaît en tout cas pour tu le na le Manuela photo est ça en tout cas très différent Manuela le wa to nga se longi bombete nelo net bachenga farine te na vimbi elongi na vimbi zolo munene munoko double bazar misuni na kati et donc mystique moi c'est le mabe soit tu maquillage ta ça la live te ngana kwa yote
au revoir trésor attend la boutou on l'autre attend trésor en doto si vous avez avoué chéri vous aurez quitté on a un trésor là non on a trésor goûter habitué goûter mais yo salito pe samba na libaba pe sako samba na sola batu ba kufa yo ngoko mse sola bibembe pote mo lova trésor olinga ye koleka na bana na yo bota olinga trésor koleka na bana no bota nenga ce trésor beta ma panzi kuna papa kata etoleka kata ba woni so na mwana na ya liboso ba kati bileno so po mwana za minete za mkolo sikote mo za sola bibembe non mais papa trésor oh peut s'en soit bibembe maman non chindwa soit bibembe au revoir trésor olinga mo soko yote yo apiki me mi bel ba olingo ba ebi sa piki me tam bel ba olingo na ba valete po ba la mo sa piki me yo apiki me yo ko na beauté fatale o lali Nadine babu nene mabaya Felino iye mo na mo sa ko na fantôme oyo fantôme mo na ko na elongio elongio moi ça mi sur kitoko boy moi ça bois kami moi ça litama seka maman matama ko kota ta litama nde koti ya ta personne va na katikata la lemo ya ta ya maman paradis mutu rectangle et qui est quoi Congo ta maman paradis maboko soin ta maman paradis nga peso poser ta maman paradis nga niata yo na parce que 2022 le kate ozala ba nini ozala ba biloko te oyo betanga yo mama nena sala gafa français te soki ba grima soki ba la grima Chantal yo ozala ba grima ta ba mo déclarer bon mo déclarer vidéo na royal sur lobby aboya balinga oza eka ndambo comme vidéo ba mo déclarer lobby na zano suma yele ko banga tena ke musala na ya na zano suma yele na na lio su na beauté ozo comprendre ça la vidéo na jaune na journée na benga batute na kota ba déclarer vidéo bo mo ndé ba déclarer ba kokate abanga mama parade beta 2000 na na posa 2000 te poso bo no déclarer vidéo te mo na ba 2000 et quelque na posa na na beta on lema ya nga na posa na PC libre na yebi mo na teka bino comme bo déclarer vidéo na nga mais na déclarer bino te bo mo na te vidéo zo begi bino fo bo tshona ba care bino fo bo tshona ba care na bisaka bino bo tshona nga ka ba care bo mo na ke vidéo na nga et ko begete putain de merde je vous dis que vous mettez le cœur merde j'ai pas envie que soit na kati vidéo na kota vidéo msu na kota leka lobby au moins na beto rando zala boy oyo bete na rando to kimi o kimi o kokite na beto biloko dada o kokite frigo pa que no somba frigo no mesana que no somba frigo to seko na esprit de mort to wololo i fait esprit de démon satana ndoki omone na koi so mutakala na nzete omone ngo koi na kangio lisusu na kangio lisusu na niemio ta mwasa kitoko boy tala mwasi nenga vandi yaya tala fololo yo ta fololo rosa oyo trésor aketika mwasa ba kelingio ngata na bwani na trésor ko linga mwasa kwa yote c'est que trésor so ka linga ko mimebe bembe c'est que pas ko fo pas bibali ba lingo ba bibembe mwasa wa obi misara bibali na internet to ba caméra tie ba ngwana apolo bo fini bango yo mwasi zo teka nzoto oye na sala bo mwasi nyo ba losona mabokilo yo finga na tata bana na yo finga na ba tata bana na yo ndoki o finga na ba tata bana na yo boka si bwana moto John da kimio na chola na ba voice John mo ba déclarer pe vidéo na ba voice to chola ba voice John lobby parce que vidéo ba déclarer 4 to chola ba voice John te comme ça mi bali na ye to chola ba voice on nga finga parce que c'est ça après on finga o chola voice ye ba sala ye ka ba voice ozana na mobilité c'est ça pa ya 4 sala esala gusa o ba benga mungu ba dia sala ina makamunyoso yoko so ebisi biso ngai na zu oh ça fait combien de mois mobile yo bocho bwana John combien de mois bocho bwana na John ba déclarer vidéo belé vidéo zo kata ba déclarer pour ba kokite ba bangi ba 2800 ba 3000 abo bo banga raponi na zana tina na ngote bo mo atina sudola YouTube mikolo na ozo ngasuna YouTube na ozo na YouTube mikolo na mesana ba YouTube na ba 30 personnes na to okende mo na tena na kota na YouTube na moto na ça na posa ma mate na bota manango to ba déclarer la vidéo oui bébé ba ba déclarer ba déclarer te neni ni pomme faut pas déclarer ba faut pas déclarer ba ebi ke somo ba ebi ke wa kitie lima on comprend que lima kitie lié mo to zo kamo ba lobi Chantal oye petit dans la maîtrise katana yo yuma
yaka na rando cuisine tonga na rando cuisine kende ko somba frigo oyo kende ko somba ngo bato bamona susu alandi Chantal kende ko somba fia na ndanga na biloko nyonso zé personne que somba ba caleçon na ndako la somba caleçon tala ba caleçon na somba kile lo Eli Charmel Manuela kende ko somba fia zanga caleçon déclarer vidéo on déclarer on comprend beauté zobima en ya trafic té beauté moi c'est femme africaine ya sama ke je ndongo tsaka ba ndoki yo Pecha li basha ndoki bo déclarer vidéo pour faut pas tika to kenda na bino mais déclarer bino te pour ba mais loko to ba so ba loko ba zéro na yo na ba faux profil bo bi loko te biso nde ba faux profil ya paradis ne makambo ngana na kota la faux na kota sala internet faux profil ya somme trop yo vous comprenez ya somme trop ba soumara ba lamuki ba tuma BCC na voke bango sika nyonso ba kota ka ba sa ba demande ba soumara ba lamuki partout oh luka bangot ba telemeli yo pe ba namukeli yo bon bon ça sera bon ba j'ai bon ba maman voyou bon yebi ngote ba maman voyou ba na voyou ba tonton voyou yebi bangot bon sali bango allô oui non lisilia bilamba wana na sane nini ye na kotanga ata kombo na ete ye Fanny aza Fanny tendeni silia bilamba merci bébé pourquoi na sala kana DJ nga za bon reine Fanny kaka baba na mamba ba kubenga nga kasi zanga te komo wa ki reine ngande ma paradis reine na Fanny ba benga ngelo ko boy coach pa na tanga commenter te reine na tanga raté nga ba nga ba dossier na signer ki o ma paradis yo Fanny okoti okoti na live mama paradis o comprendre ba beta kombo na ote mais okoti o sentir Fanny faut zalana faut tala na zongana na zonga longa bana mikie ba deza bino fo bomona pole maboko zotela makasi be na poudre bino fo bomona le na zo gaze camarade na yo fo tala ba yuma Fanny atanga kombo na ote na finga opete bino mozana bo komela ka Facebook azo finga bato makila doye o clean bozo koma poto zo ma message po ye moko red de l'homme ye moko red ana sima ako manie chaka biro vana makasi leader azo cadre tinda masasi koto toto la kuna yama na belesima kuna yo Fanny Kembo Mupanzi HB zawana ba maman d'honneur mère des filles, Fifi, data. Au bureau, mon nez va dans le paradis. Au bureau. On se comprend? Yon bazara sir na paradis na bango bazara sir na maman na bango pona yara na betio tanda na matina kei. Mokambi okoro mapata. C'est la reine. Ndoki satana. Il est besoin de karate na moni ba. Na moni ba marié ba poti. Très vite, là t'as tapé vidéo là déjà. En tout cas, dans 8 ans, tu vas voir ce jeune qui est dans le lobby. Dans 8 ans, tu as des fanats qui sont aboyés. Pendant que c'est son moukile, c'est caillé. Maman a monté le couta. Va voir ce jeune qui est dans le lobby. Oh, tout ça, nous avons noté. Fia au sanuye oh. Bête la personne solo, bois un jeune point. Bête la personne solo. Oui. Allô. Viens bébé. Je crois que dans ma chambre, dans la commode. Allô? Ok. Bon, j'ai un autre ma voice est John. Ma voice est un peu belé. Là, tu as un autre ndambo boyo kango. Posez belé, hein? Pour y avoir un autre aussi, ça en rando. Posez na tumbi et ça la li kao. Ton autre voice n'est contre ye. Biscuit Chanel tozali.
On comprend, hein? Toi, tu as une voice dans ton dambo. Ça font l'appareil. Ah, bon, comment voice est John. Donc, quand tu as un agneau sur la côte, tu peux faire un programme, ma voice est bien. Vous comprenez, bon, là, les chaos, oh, ma paradis, tu peux me savoir, oh, ma voice est John, on va faire yango. Bon, tout le monde a nini, oh. Enter to Bluetooth. Tout le monde a voice est John, hein. Bluetooth connected. Ah, John azoloba, azoyebi sa poesile, so ka zoba mwasa na coach live 2 minutes bien na kota. Boyo ka no ba voice John. Ocha ba ke. Bocha ba ke boyo ka ba voice John nyanga zo finga Manuela. Boyoka Petit à César ndenge zo finga Manuela po bakamoze ya bango mibaleza ngo yangata okotanga On va faire un décharger, ben il faut charger baflo bien. Faut ça mais pour des baflo décharger hein. Osez non. On a chargé baflo putain. Enter to Bluetooth. Ah John denga solo là. Bluetooth connected. C'est bikoni bon aussi. Comme John a fait son zata 50 ans. Quand on est solo, on pas ex na, on pas mi bali na. Ocho bwana na John même pas 3 mois. Puis là quoi, ah bafle nga va décharger. Ça va charger là. Va décharger quoi bafle nga. Ah, azo en anglais penga pena comprendre dans le anglais. Il faut charger bafle parce que dans son téléphone na so ya téléphone boyo kate bo zalo na charger ta bafle soki ata 1 minute yo kota. Bon modèle azo fingela, John azo fingela li nuilien. Soki li nuila mana.